Adieu Mireille Bati, adieu Mimi, adieu maman, je t'aime et je te rends jamais. Je t'aime maman. Yasika Ei, avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Bokoto ya sika yango eye Gavker aye ayeli biso bakisi ya kitoko, bakisi o ezali naturel, bakisi o ezali ko soigner tension, diabète, faiblesse sexuelle ainsi que perte ya poids. Gavker ayeli biso bakisi o esalemi na ba usine ya ba allemand, donc bakisi o esalemi na Allemagne, mais o ezali naturel, o ezali ko traiter ba maladie o totangi diabète, tension, faiblesse sexuelle et perte de poids. Donc, si vous avez diabète, en 3 semaines, ya pamba, na Gavker, bakisi na biso, o izali naturel, et traité yo, 3 semaines, ya pamba, diabète na yo, et sili. J'ai dit bien, diabète na yo, et sili. Na kisi na biso ya diabète au kosalela, ekobongisa na pancréas na yo ndenge obotama nango, na lobi bien ndenge obotama nango, ainsi que kisi na biso ya tension soki osaleli yango dans 4 semaines, 4 semaines je précise bien, ozwa guérison, ozwi lobiko awa na Gavker.
faiblesse sexuelle, diabète, tension, ainsi que perte de poids. Solution yango wana. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nada, makamambongo salango awa. Nada, agence ya transfert na nzela. Ce n'est pas possible. Nada, mwenye mwenye fimbo. Bana okatanga pe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozala baboye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. Yaya conseil est gratuit. Omoni makamba batanzela, botiki la batanzela, mais makamba transfert à mbongo. Totiki lango FBT. Misalane Kazinjo. Koko che. Bazui. Soki pa kona bache. Tozui. Bazo akaka. On sait jamais. Yamami. Toki. Nalalaki butu nyonso matama na ngai etonaki pinzoli baoyo balingaki nga moto te akonsolaki nga bango nyonso bapesi ngai mokongo mpe bakomi bango na ngai nalelaki butu nyonso nalemisi yo matama na ngai etonaki pinzoli baroba mibengaki baninga na ye moko te konsolaki nga bango nyonso bapesi ngai mokongo mpe nakomi bango na ngai obikisa ngai bango sude
esili na ekulusu pasi esili pasi esili nyonso na nzela ekulusu maboteka usami kolalanga libosi nyonso na ekulusu ye mwana na nzambe akomisama libela kolalanga libosi nyonso na ekulusu ye mwana na nzambe akomisama libela kolalanga pasi esili na ekulusu na bafami na biso ndenge tofandi ya moko na moko kati na biso aza na experience na yango swati baboti swati mwasi swati ndeko swati leki swati okokozala mpe papa wala pourkui tolingaki parceke ntango moto akufi kolo na ngonde moto azuye ya tokosenga kaka na libota biso nyonso na esikoyo toyebi ete basambaka na nzambe te alo tolingaki ya kozongisa lokumu matondo epai na nzambe biblia ezoloba liwapolo bakristo ezali lifuta bosopase ezalaka na motema ntango moto azokabwana me tobozalaka liloba bibolobi torendre gloire epai na nzambe na bacirconstance nyonso voilà pourquoi nasengi na famille tozala kati s'il vous plaît mpona kozongisa lokumu epai na nzambe mpona kotalisa ke nyonso toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu tozobeta maboko makasi tout le monde ensemble tozobeta maboko nalinginaka maboko na yo nalingi ozobeta maboko ezolakisaka nzambe nde akongi na lokumu ozobeta maboko elingi kolobaka ye nde moto aza maître ya ntango ya suka motu nyonso ye moto aza na makoki ya kopesa mpe mabe ya kozwa nalingi kobeta maboko nalobeti maboko te sabeti maboko ozongi existence ensemble tout nzambe moto azopermettre yango na yebisa ye alléluia merci tozopartage na Jérémie chapitre 22 verset 10 pasteur Dompolo bomitungisa te mpona moto akufi bomela te parceke asi akufi kasi bomela na moto ozali kokende mpo kozonga te pourquoi la bible ezali koparle page oyo parce que osufi mpona mirei bibolobi bakristo kati na nkolo bazali kozwa esengo pembeni na nzambe nzoto ezali nzoto masumu nzoto eza faiblesse bandeka ebele me soki nzambe asepeli paske na mbongi ya motu toza na nkolo mpona ampe na esprit na miniti eloko ezosufi likolo na biso selame mpe tokoki koloba lisusu eza nini ezali nzoto me molimo ya mirei oyo eyebaki nzambe na ntango oyo eza esika bileki likolo defozoka somo soki banabi na zonga na nzoto oyo voilà pourquoi bibolobi mbolela te na moto akufi me mbolela na bato oyo azali kokende mpo kozonga te elingi koloba nini bibolobi le mort en Christ seront ressuscités bakufi kati na nkolo bakosekwa nalingi nayebisa yo na kufi mpo naza na miniti moke nalingi nayebisa ke bomoi na yo epai na nzambe eza lokola putulu eza lokola mopepe eza lokola fleur bibolobi na ntango moke kokwea mpe pumwe eza elimo nango me yonga nzambe azoloba boye abimwana na motu yeba mpe sosola nzambe alobi na motu nyonso nazotinda miso ozokende meyebaki ete jour okozongelaka nzambe asalaka na perte te avant yo ozala source ya motu eza mabele nzambe aza mabele asala motu atia pema na ye elingi koloba nini nzambe arekiperaka pema oyo eza motu ya liboso motu me mabele nzambe azongisaka ngo esika azwi na yango voilà pourquoi lelo tozolela mirei bati mpona kolometre lobi mpe ekozala tour na yo ekozala mpe tour na ngai leloko nazosenga epalo bien dans le Seigneur ya koyamba yesu lokola kolo mpe mobikisi yesu nde bongi mpona biso yango bibolobi bolela te na moto akufi me mbolela bato bazokende bakozonga te eske soki yo okufi lelo eske
que vous ne pas dans Zambé parce que vous allez chercher à gloire pas dans Zambé. Mais tant qui vous ont mené, tant ma camutosa sara, n'ayez pas alliés, majorité de l'homme qui Kinshasa, ceux qui sont à ceux qui sont à Nani, pour que vous allez tester, pour que votre union soit, parce que votre poison, on va à 80%. Un docteur, on va traiter le poison, on va commis ma riche. Tu sais pourquoi? Parce que votre union s'attend comme un carte de moto. Mais tiens, père, vous avez un coup de sangle, mais pour pas salir, que les mots s'alignent. La mort s'attend. Pour avoir Christ, pour sortir encore, il y a un problème. La minute on va le poser là. Mais si peut-être Mireille Zali, à son CP là, à son Bakati là, ah, merci Seigneur, pour la Latine Zotosika, Zotorengembo, Zotozangili Sumu, Zoto succès, n'a commis Pembeli ensemble. Est-ce qu'il y a un engagement? Ce matin, grâce aux ambassadeurs. Est-ce que nous avons la chicher ensemble? Nous avons la chicher à gloire et pas ensemble. Mais pourquoi vivre le pays? Tous les latins à Batouba Koufi, mais tous les Lanabato dans ce que nous avons gâté. Est-ce que nous sommes dans un salon de Rome? Est-ce que nous sommes ensemble? N'a pas moi précieux. Est-ce qu'il y a le lot? Soyez ensemble sur eux. Est-ce que l'âme n'a eu? Et quand elle est primée ensemble, il y a qu'un souci ensemble en Wangoana. Samba Pombola yo. Vive la vie de la lamentation, chapitre 1er, verset 10. Vive la vie qu'on connaît la bonne qu'on les a la capara pour les makamamala, mon bateau va saler l'Ibiso. Nene ton salé, va moussou la zone la lek, va moussou la zone la yaya, va moussou la maman, va moussou la moana. Moutou la moutou, asala likambo, mire et marqué la montée manaye. Pourquoi cause on te zone la langue? Mais est-ce que pas une ensemble de la nion soana? Pourquoi te zone la langue? Est-ce que tu peux témoigner pour de la mon ensemble? Pourquoi nous sommes qualifiés? Encore une fois, dans la vidéo, et pas ça, ils sont conscients, c'est la vision. Ecclésiaste chapitre 3, il y a un temps pour tout. Il y a un temps pour pleurer, il y a un temps pour danser, il y a un temps pour manger, il y a un temps pour faire tout. Mais, nous sommes à sachez que c'est le 15 ans de la jugement un jour. Quand il dit jugement, il y a la gloire. Vous verrez les sous amènent bien. Parce que les alliés, action de grâce, les alliés qui procèdent directement à la cérémonie, les alliés prévus, puisque à tout ça, les laka, c'est un monde à la caca. Parce que nous sommes pas un ensemble de ratakate. Voilà, les rois, ils sont là qui ça. Et que bisons sont tous en dégemoko. Ba riche, ba pauvre de l'amour. Priez ensemble. Tout le monde est ensemble. Regardez la carte ensemble. Nous allons le temps au nios. Tout le monde ensemble, merci. Merci Nkolo pour permettre. Pour témoigner. Corona Yonata Oye Sikaoui. Utilisant la Sembo, parce que rien ne peut te permettre, Bissot, pour la Seigneur, de rendre grâce pour gloire et paix. Nous connaissons l'équipe d'action de grâce, de ce qu'on ensemble de Bissot. Merci. Merci, Seigneur, la protocole. Vas à la représenter ma famille. Yami Hey, dans la souffrance qui me donne de Fougaman à ta figure. Alingi oza représentant famille au télémassime na bango. Aza posa représentant famille ali. Zomakasi maman zomakasi. Maman na doza pas. Mon appel sa micro et pas qui prépare biso Jérémondo. Toi bon de la première famille. Mais la ligue biso nyonso. Tous les bambalo dali continuer à la prière à côté. Prions ensemble. Merci Tolandi, ton petit micro, papa représentant légal à la communauté de l'Égyptien.
à l'apôtre Jéréngondo, azali kosala prière pour la kotika bano na maboko na Nzambe. Tolangi prière. Seigneur notre Dieu, Nzambe na konka moseko na biso deja opleme na biso tozambe na bongo après chine ya motu na jase deve na mokolo ozali bongo père de Josphelin lokola ndeko mire atiki bana na ye Nzambe na bule totiki bana oyo Nzambe sous ta responsabilité zala tata ya bana oyo okola bango tangisa bango kelasi balisa bango basala misala oveye na sante na bango oveye na mieux-être na bango Nzambe na kombo na Yesu Masiya kolo badeta ya vie ya bana oyo kolo ezala kontrole epai na yo motumbu oyo na molimo mpe na nzoto au nom puissant et souverain de Jésus-Christ mpe ya kosimba bana oyo ezalaka simbiliso na yo mpe ya kosimba bana oyo Nzambe ezalaka tumboli yo na kombo na Yesu Kristo batela bana oyo Nzambe pesa bango santé malamu vie molai kolo qu'il soit béni à tous égards libota oyo etikali Nzambe console mitema na bango parce que le Saint-Esprit c'est toi le consolateur par excellence console mitema na bango batika na bomoko mpe koliwa ya ndeko Nzambe esala ete libota bapongola mitema bayeba Nzambe na solo na kombo na Yesu Kristo nde tokotango amen. Amen. Merci monsieur de tout le Misabana, merci les enfants. Merci les Nzambe de le Misabana, ala tozungu, merci de mettre ce Christ maboko makasi. Et la maboko pour le kumuna Nzambe. Toleki malamuko na horizon funèbre pour la kosala la tango. Tobengi Bénédicte, Bénédicte s'il te plaît, Bénédicte Poussana, pour la kosala l'horizon. Nous aurions voulu nous réunir en ce jour pour soit mais là, il s'agit de cette douleur. La mort encore frappant notre porte cette fois-ci. Elle a pris la moine. Elle nous a arraché celle que nous voulons encore voir. Pendant celle qui était pour nous la mère, la sœur et la fille. Jésus finira qu'à payer le Boubaïa qui nous bâti. La nouvelle de sa disparition nous a laissé perplexes sans mots et nous a plongé dans notre profonde tristesse et regret inédit. Nous nous remettons à les mains de l'Éternel, Dieu Tout-Puissant, l'auteur de la vie, qui en a décidé autrement. Alors que nous voudrions encore jouir de ton beau sourire, de ton hospitalité, de ta générosité, toi qui étais toujours là auprès des filles, dans la douleur comme dans la réjouissance. Quel mot, quelle consolation peut passer nos cœurs et remplir le profond vide. Le sentiment qui nous anime est semblable à celui exprimé par Job, passant par des circonstances semblables. Je cite, aussi il était possible de peser ma douleur, et surtout, mes calamités étaient sur la balance, elle serait plus pesante que le sable de la mer. En comptant sur le Seigneur, nous gardons espoir que nous reverrons un jour de cette vie. Le Seigneur a donné, le Seigneur a repris. Que son seul nom soit béni. Adieu Mireille Seigneur. Adieu Mireille Bâti. Adieu Mimi. Adieu maman. Nous t'aimons et nous t'aimons jamais. Adieu maman. Directement, nous passons la dépôt à Diable de Feu. On nous dit directement la dépôt à Diable de Feu. Nous commençons par la famille. Nous allons retrouver par la famille Réveil. Et si Dani, on a des avec Kosala Théâtre. Famille Réveil.
Nous allons clôturer avec famille Réveil. Nous clôturons avec famille Réveil. Et puis Kanini, Maman Mireille Bahati. Balé Kignon sur Mireille, allez-y, sur le avec le plan. Après nous allons clôturer avec famille Réveil. Balé Kignon sur Mireille. Balé Kignon sur Mireille. S'il vous plaît, baza kulma na kati toleka costume de socialité personne nzela na bandima baleka s'il vous plaît. Premier réveil, allez-y.
Sika Eyi, avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, est là pour vous satisfaire bien sûr le femme, est là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches. La pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. awa nzamina nayebi tisiko jour akolonzwa mbongo ekomi bwendeni awa ka place makemba bayibinga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? nasubi na bilamba Nada, makambo mbongo sala ngo awa namonaki ezalaka alobi ntina yo twino osala nini oyo eza agence ya transfert nde na bie mbongo nyonso de Nada, agence ya transfert na nzela abaki ekipe adresse te ezelango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, mwenye na fimbo napesi yo awa opisi otungu na pataza telefone biso baesuka biso mbongo na nzela kangambaka yekotemenenga mbongo ya mwasi yene manindeko toyoko ya bayakasi bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozala baboye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur chef katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. yaya conseil eza gratuit omoni makambo ya bato ya nzela botikela bato ya nzela me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT misala nde kasi njo akemba koko tie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka on sait jamais ya mami tokei. Nakonzi biondo ye moyo
ezosalema ezosimama na bomoi nanga. Yaya soki bato ya mokili baza kobinela bango, baza kokumisa bango, yango nga na poni na yembeli mokeli na ngai ye. Oya sala ya minene na bomoi nanga sikisanga mabe, ashanja bomoi nanga lolenge ya kozala nga sae, abongola bomoi nanga. Oh yeso yo Atamasomo na ngai komi lokola ngola Zambe na bomoye Yondo limisaka nga pe yo petolaka ngai. Tina nini natika nzela na yo, nakolanda se yo kinosuka ya bomoi nanga. Sunga bomoi nanga yawe, tambusanga na nzela ya semo. Yo na papa bozali moko, salete yo na ngai tokoma moko. Nazala mukanda yokoma makomi na luyembo nanga, bato basuwa bomo na biloko yo nde mungwa yopesanga saveur. Yo osi anga rivière papa inondinga, aikoni yo moto papa pelisanga. Ozama ineve na pusa papa sulajenga mwana mpate. Alleluia nzambe na pomo Kembo nanga toi Seigneur. Ngai na ye kotombola kiti ya bokonzi ye, ngai na ye kotombola trone na lola ye. Rabi ye lipasa na nkembo ye, ata makasi esili ye. Papa yo nde opesaka nga makasi, ngai nasala na kati nelanga na yo we. Yo nde opesaka nga bilei ya moli mokolo ya mosunyeza
kanda nalingo bandanga na libota nanga na mboka Kongo. Exemple TV qui toque, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Batou bolinga nada, encore commis à sans périque boy. Faut vous s'abonner. Vous s'abonner à Exemple TV. Ça Exemple TV. Vous s'abonner belé la chaîne YouTube. Exemple TV qui toque, rien à dire. Yaya, un exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Si on voyait exemplaire en autres, on va s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Exemple TV qui toque, rien à dire.